Bonjour, bonjour, na pesibino mbote bisika nyonso bozwami. J'espère que vous allez malamu, ngai mama Magi. Nazali malamu nzambe azali kobatela nazali na santé ya malamu. Tozongisi merci epai na ye. Tika video nanga pe kuta na santé ya malamu ozana esengo onga nazanango. Ya solo eloko nini na eli mokona lelo na ye poto solo na mokona lelo. Pambate likambo makambo susu tokoloba na mokili makambo susu ekopasa na mokili moto yeba te likambo ezo passer pourquoi likambo pwana ezotambola kaka na modèle oyo pourquoi ezalelaka boye ya solo eloko nini ngai naloba tosolo ezaka conversation na motu kaka tozosolola na ye nde abandi koloba bino bamama mpona nini mingi bamama mingi oyo bazobengisa na poto bamama mingi so mobala abengisi yo aye na yo na poto après avec le temps omona kaka olingi te obomi libala osali boye tosololaki tosekaki na papa tosololi nde mpena tobeti masolo avec le temps ye mpo mpe akocomprendre abi makambo ya solo ezali nango kaka bongo batata na bamama eloko ndinga alingai tosolola place oyo biso bato na mokili toraisonnaka mingi oyo ezali négatif toraisonnaka mingi oyo ka moninga asali yo mais esengeli biso moko toraisonnaka ya solo lelo okoki koloba ete anga nalingi mwasi ya poto te mpo basi ya poto baza mabe nalingi mwasi ya poto te mpo mwasi ya poto aza impoli nalingi mwasi ya poto te mpo baza boye bazalaka propre te bazalaka boye ok mais ti otamboli deja na basi ya poto yo mpo oza mobali ya poto te oyaka na yo koya oza mobali ya poto te okomi na poto mpo okomi kovanda na poto mwasi oyo ozolobaki basi ya poto basi wana bazalaka na afriki baza baafricaine babotami kuna bakoleli kuna bayaka koya donc koya bayende yango wana motu ekosalaki akomi mwasi ya poto mais ovanda na bango obima na bango bopasa na bango bamoma ya kitoko mais yo olobi ete ngai nalingi basi ya poto te mpo ezosimba te olobi naki ekozwa na afrike eza mpe mabe te bandeko na biso baza kuna esengeli baya biso mpe tozalaka kuna toyaka ezali likambo ya malamu pamba tomona mwasi oyo nzambe abongisela oyo aza nao na afrike esengeli aya sikoyo eloko nini oyo ekosalaka pasi defo nini ekoutaka epai ya batata ntango yo olingi obengisa mwasi ya afrike akokomaka mwasi ya poto donc so obengisi ye akokomaka kaka mwasi ya poto akobetaka kaka ba 5 ba 10 ba 20 akoyeba système ndenge marchaka sikoyo eloko yo moko nano ifo oyeba ntango ozali kose prépare mpo obengisa mwasi na afrike ose prépare na comportement na yo pamba te erreur yango wana il faut nanu ose prépare ochanger comportement na osala examen de conscience pourquoi na libala na nga wana esimbaki te na mwasi oyo azala na poto eloko nini namna kosala ya malamu to mwasi namna osepela nango te mwasi oyo azala na poto oyo lobike bokutani na poto eloko nini ya oyo ya banda kolobela mingi eloko nini nga namna osala mingi oyo ya banda kosepela nango te nyonso na ifo omituna o travailler sur yango pamba te soko travailler sur yango te mwasi nyonso bamoneka mabe mwasi nyonso akobanda koya okomona ye kaka mabe okobimisa mpe mbongo okoperdre mbongo wana soko changer comportement te donc elakisi il faut otala nanu comportement na yo faut loba comportement na ndenge eza boye nde na otambola boye na otambola mpenza malamu nde naza mpenza boye tamboli nange ezali malamu esengeli osalama otravaille na comportement na ochange olobi ete mwasi oyo ya awa na mandaki kobeta ye mingi te fo natika kobeta basi mwasi oyo ya awa na mandaki kofinga ye nazalaki impoli envers ye il faut na changer natikaki impolitesse mwasi oyo ya awa na bandaki kotike mingi na ndako na bandaki kozala kaka ye moko na ndako nga na bandaki kovanda kaka libanda na bakamaradi masanga baambiance banini esengeli natika comportement oyo mwasi oyo ya poto ngai na bandaki kokipe kolatisa ye te na bandaki kosala eloko moko te esengeli nayekola kolatisa mwasi kokabela mwasi mbongo esengeli mpe nayekola kosoutenir famille ya mwasi esengeli nayeba koyoka conseil ya mwasi oyo ya poto lokola na bandaki kosala yango te esengeli ifo na changer nakoma kosala yango mwasi na ngai na bandaki kobimisa ye te meme na restaurant tobanda okende te meme kobima tobandaki kobima te esengeli nayekola yango na banda sikoyo komemaka mwasi oyo nakozwa na restaurant
nazalaki impoli nazalaki agressif esengeli ovanda nanu yo moko otravaille sur yango otika. Après papa tika na yo basa poto lokolo lingi moni basa poto baza ba impoli après otiki na yo basi ya poto oki kozwa na Afrique. Conseil kanga na kopesa yango wana pourquoi ça marche pas na mwasi auti Afrique obengisi mwasi allié pourquoi ça marche pas ezali ke au travailler non na le passé na ote yo okimi kozwa mwasi Afrique mbangu po no lobi ete lokola koto ba revenga na kabwana na zwa mwa moko na kuna era koya ngala diriger na ndenge na nga c'est bien mais mutu wana akofungwama akoma ka mwasi poto akofungwa meloko batata bobosa na yango wana akokoma ka mwasa poto sikoyo esengeli fale na o travailler sur yo soko zu siko ba poigno so le bi bon ça va na linga na kaka ya poto to pena ki ngozo ya Afrique mais oza déjà travailler ou bien mwasi na ngana azalaki malamu te bizaleli mabe boye ngesengeli nazo mwasi Afrique oza bizali malamu oyebi ete papa ya koyamba moko kota ndoko libala ndenge ndoko yeba kaza bizali malamu. Lelo bato so na bebisa mbongo na ngai na bebisa mbongo na ngo bebisa mbongo na yo po yo moko lingo changer comportement na yo te obandaki na poto tamboli na basi 5 4 et simba kite kaka baso na baza mabe non et là qu'ici il fallait siko o vanda yekola e ko bengisa mwasi no ya Afrique o memisiko bolingo ya solo olobi te na mane ko beta mambweni na obete sute na mane ko beta matondo na obete sute na mane ko finga matondo na ofinge sute obandi siko ko bongisa na mane ko beta wifi na ko bete lisusu te obandi ko bongisa na tango wana okozala pe na vie moko kitoko okomona pe démarche ko bengisa mutu na poteza pasi ko bengisa mutu na poteza pasi mais ça te que so bengisi mutu na poto comme si esclave na yo non pamba te azape mutu comme si esclave na yo te pamba te ko yana ye ezali ndenge boko kutanela eza nzela obino boko kutanela fo misaka mbongwa ya tout comme pour bana mosi na mbanza ngungu yo fanda na Kishasa il faut futa tike aya donc ezali ba biloko moko ya bongo tango yo lobi o se sacrifier obengisa mwasi auta Afrique il faut yeba ke ko bimisa mbongo ebele na mbongo ebele wana esengeli obongisa comportement na o nyonso salaki na basa poto pona ebeba te mwasi wana lobi akima yo te mwasi wana lobi na problème te pona ezala te ki ongane na sabo pona kaka mwasi ya poto non ezaka te pona kaka basi ya poto non. Il y a des femmes na poto bazali malamu basala ka nyonso baso baza pena na bolingo baza na soumission bazali je t'appelle bazali ich ruf dich an ge aba gedran bazali bana bazali donc basi ya bongo bazali bisika nyonso na yango wana ndenge tozali komona ete tango basi bazali bisika nyonso elakisi yo nde o changer bizaleli na yo yo pe mwasi ozomona ka mibale ya poto ba impoli mibale ya poto bo yo pe changer bizaleli na yo tozali kobomana ka biso na biso tozali kochola na kosambwisa na biso pourquoi eza mabete soko si mobali na Afrique eza mabete soko si mwasi na Afrique mais changer na comportement na yo yo so ke kozwa mwasi ya Afrique pour le biki lokola ba rêver ngai et simba te tika na zwa mwasi ya Afrique era koya obali ko nyokola e papa osali loko te tango yo so nyokola e bakozwila oye tango yo liko lakse bolingo te bakolaksela oye bolingo pamba te akokende okomona ete bakolinga ye bakolakse pe bolingo oyo laksaki yete donc ozali ko perdre na mbongo na yo perdre nyonso na réputation so bandi ko beba pamba ya Afrique pa ke c'est que yo mutoza bizali mabe tozolo bakake basi bazotula mibali bazotula pe bazali il y a des hommes bazotula pamba te ozotula pona comportement na yo eza mabe ozali kotambola malamu te na poto mobali wana te na lingi sute komona penza ki otuli oki kobengisa ya Afrique kobengisa ya Afrique obandi konyokola ye pamba te tokomi kaka kokritike basi Afrique biso nyonso tozala biso kaka basi ntango tozali koya awa obandaki na jour moko kokokisa pe un mois une année mpo kokokisa bango mobengo mwasa poto kaka lelo soko tie makolo na poto tie photo na Facebook famille okomi ke na ndeko na biso na poto okomi mwasa poto te okomi mobali ya poto na yango wana mayele kaka tokosala biso na bino batata na bamama okoki mpe kobengisa mobali na Afrique mais oza bizaleli mabe mobali wana kokima yo ekoma kia mobali wana abengisaki ayaki akimi ngai comportement na yo changeaki te ose liberaki te na mibali oyo akala
bizaleli ozaka na babala no ya kalo changer kite yango wana moni mutu na pa ko kimo même obimisi mbongo okolakela ye mabe te pamba te ekoma ye mosusu ndenge eza boye nabebisi mbongo na ngai mwasi wana ngai nabengisaka ye wi papa wi mobali wana ngai nabengisaka ye wi mama wi mais omitali na kati ya bokabani na bino yo osali mabe te na kati ya bokabani na bino nango oninga azala kaka esclave esclavagisme eza eloko ya pasi totuna bakoko na biso bazalaka na esclavagisme na ntango ya babelge ezali eloko ya pasi sikoyo yo okota esclavagisme na mobali oyo bozolala na ye bozolamuka na ye aza noko na yo te na mwasi oyo bozolala na ye bozolamuka na ye aza tata mwasi na yo te esengeli bolingo ifo ezala linga mwasi oyo obengisi lakisa ye bolingo eza te olakisa ye kigangi olakisa ye kigangi ngai boye après lobi mwasi wana mpe omona non ekomarche te nayebaka vie moko boye vie wana azalaka ntango nyonso bamomi baa bato akosekisa te maloba nde ezalaka bongo bamomi baa bato akosalisa baje te bamomi lelo atikala ye moko mwasi akenda na bana nyonso mpo olingi kaka bamomi baza bato akosekisa te sekisa mwasi loboso kosekisi mwasi na ote osuka wapi un vieux papa oyo elaka bamomi c'est quoi les momi mwasi aza mwasi na yo mais yo oza koloba n'importe okati mwasi oyo ata avandeli yo 5 ans 10 ans 20 ans obima ganki mais eka kokende koregrete eka kokende bakolingela o ye mpenza balingeli yo ye yo moto obengisi ye moko motali na mosika mpona oregrete te elakisi linga ye yo mwasi asala boye te nabengisa yo mwasi aloba boye nabengisa yo yo oyaka na nini bongo na avion oyo olobaki falo olobaka bapesa basani na banzungu yo mwasi aya nango eloko nyonso mwasi akosala nabengisaka yo donc olingi rappel mais ozobosana ozwaki mwasi wana azalaka na mibali azalaka na bana te azalaka na eloko te aye wana bovandi na ye bozosala na ye makambo nyonso azolambela yo azokipe yo ozalaka elongi soki ndenge ni mabunde ezalaka te babongisili mwa nzoto nyonso bakomi obenga mobali ya intel bakomi kopesa o valeur nyonso nozokanisa yango te ozokanisaka nabengisaka yo ozoregrete mpona nini nabengisaka mwasi oyo lelo akei bongo oyo nyonso asalelaka na kati ya ndako ezalaka ya ofele amedebi kosunga yo te yo kanisi aboteli yo bana ata mibale misato ata moko ntango bozali kovivre yo na vie oyo boza nango mbongo natike kaka na bolamu nyonso mwasi oyo asalelaka yo bolamu nyonso oyo mwasi oyo asalelaka yo mbongo natike koka te bolamu nyonso oyo mwasi wana utaki afrika asaleli yo basi oyo linga na poto basalela yango mwasi wana azalaki soumise mwasi wana azalaki malamu mwasi wana mnai kosalela yo nyonso korepasele yo kolambela yo kosoutenir yo na ntango apasi maladi makambo nyonso kobokolela yo bana wana nyonso lo koresone yango te kaka mwasi wana moto azali mabe nabengisaka ye na poto batata totika bizaleli wana bamama totika bizaleli wana okobengisa mobali soki akimi na ye mpo yo moko bibongisi te avant oke na relation mosusu bongisa na relation na yo kala bongisa badefo na oyo ya kala mpona totika kosambwisana te badefo oyo nyonso akala bongisa mpo ntango obengisi mwasi na yo fo kozala mpenza na bolingo linga ye mpo ye ayebi yo te eloko ezala ya kitoko yango wana avantage yango wana mwasi na yo ayebi yo te boyokani kaka na telefone mama intele boyebobe okendaki omoni ye oye na ye bozobolekisa na poto ayebi yango te eka koya tika ye azala libre kokanga ye lokola mwana soso te kobima te intele wana kolobisa ye te wana kosekisa ye te wana kokendaka te non tika ye libre tika ye libre soki asambelaka tika ye akende eglize aza na bandeko na ye tika ye akende kotala bango conseil kaka na kopesa yo yo lakisa ye kaka bolingo tata lakisa ye kaka bolingo okoregrete jamais na mbongo oyo obengiselaki ye lakisa ye kaka bolingo reconnaître kaka ke mwasi oyo aza na famille na ye mpe reconnaître ke mwasi oyo aza na posa ya freiheit aza na posa ya liberté mais ayebi kaza mwasi ya libala mais aza na posa ya kimia ake église ake marché ake place boye lakisa ye bolingo tambola na ye bisika ya malamu présente ye mpa bato ya malamu ntango yo lakisa ye bolingo même si bato ya mabe bazali koyebisa ye mabe na yo ya otala bolingo boza nango aotala bi te mobali nanga aza bongo te mobali nanga aza bien mobali nanga change zala bongo okoyisa bango mpe te wana mpenza papi wana bobondaka ya kala te oyo bomonaka wana ya kala te aza mpenza bien nga naza bien na ndako nanga
po bato ba ko betelo masolo ba kozala bato ba ko betela mwasi no masolo ba kozala mais yo oza obligé te ya kobetela mwasi no masolo nyonso oza ka obligé ya kolinga ye des fois ono eza kaka ya koeme ye mpenza olakisi ye bolingo oyo nyonso etikali bolingo kofinika yango pamba te bolingo efinikaka mabe ebele omona mobali aza bogard te aza mpenza gu na yo te me na bolingo ayebi kokuta mobali yango na foto namonaki nde mosusu mobali yango ere ayaki kishasa ayaki nde mosusu me ntango talobi na bolingo efiniki ekomisi mobali no bogard age ya mobali na yo mpe baza mokolo ozoyeba yango te pamba te alakisi yo bolingo bato oyo nyonso bazoyeba koloba na bango abimaka na internet azalaka boye ye mwasi soki aza na bolingo alobaka le passé donc bazotala bino mais eza te ke mwasi aye obloke ye asolola na mama etele te asolola na bato eglise te asolola na bato oyo ya famille te asolola na mutu boye te donc yo bato nyonso olakisi bango oyo non okoprépare mwasi na bongo te c'est concentré na bolingo no ntango obengisi mwasi concentration zwa mabe nyonso oyo osalaka na kala na basi ya kala koma yango na papier behere nyonso osalaka basi ya kala bamlesi nasepela na oyo te nasepela na oyo te koma na papier sikoyo yo fotalaka papier eloko oyo mambo na bana osepela nango te il faut sikoyo bongisa okoperdre mbongo no ya pamba okoperdre nyonso ya pamba mpo oyo okobona yango perdre mais olala na ye olamuka na ye aza koriske kobotela yo bana mwasi wana aza koriske kobotela yo bana na pasi kobota ezalaka place ya kokufa kobota ezalaka liwo bien kovivre mais azali kose sacrifier azali kobota mais yo lobi ete nga nabengisa mwasi wana nasalaka erreur non fo boyeba kobongisa maloba na bino nasepeli na sujet oyo mpo nasololaki mpenza na mwana mobali oyo azali koexplike mpe ye moko mpe apasa na moma wana eloko wana ntango tosolola alobaki mama oza na raison il faut se préparer même yo mwana mwasi obengisa mwana mobali akope na ngai ya kala c'est pas mal aye na ye mabe eza te mpo okokaki no kobengisa ye mais ochange place ozalaka papier bizaleli makambo nyonso ozalaka papier ochange yo lakisa mobali na yo bolingo lakisa ye bolingo nabengisi yo nasalaki le passé na ngai mpo ozalaki na le passé na yo mais naza aya bato baba mwasi na yo ndumba kala so pete boye yo oyebi ke mwasi mobali azotala mpenza bi te mwasi na ngai na ndako aza kimia mwasi na ngai na ndako mwasi aboye aza te wana nde okolonga mais soki te okoboya mpe kaka mwasi wana obengisaki na afrike soki oboyi ye okoka soki obengisa na afrike tokozongela kaka basi wana ya poto osali nini osali eloko te ezalaka esengo nde bandeko na biso bazoya balingi mpe kobala ye eza bien mais défaut na bino mibali travailler sur yo linga mwasi na yo mwasi aza kaka pole bete koyeba kombe yo ozwaka mais yeba kopesa mwasi argent de poche même apesa yango famille na ye etali yo te même akipe famille na ye etali yo te mais yo yeba kopesa mwasi argent de poche place oyo bandeki kopesa te mpa mwasi apoto pesa mwasi argent de poche pesa mwasi argent mbongo ya baachat agere ndako ndenge ezalaki mpo mambweni yo kaka moto okenda kosala baachat yo kaka moto osala baachat non tikela mwasi espace papa te mwasi wana akoyekola kaka soki ozolakisa mabe bato libanda bazobetele masolo yango alobi donc azalaka na ye nde boye yango abengisaki nge yo ozokima okobengisa mwasi afrike mpo ati obebisa osali eloko te papa osali eloko te mbongo eza pasi na poto mbongo eza pasi mpo kakisa ti mbongo obengisa mutu eza pasi tondimaka yango ke mbongo eza pasi osala sacrifice obengisa mwasi esimba te tondimaka yango mbongo eza pasi mais pourquoi esimbaki te mbongo nyonso omonelaki pasi ya bakayu obimisi yango obengisi mwasi mais ozusu mwasi wana bandi komaltraite ye ozwi mwasi wana olingi kolakise bolingo te yo olingi kaka yo moninga soki aleli lobi aleli na suka mpo abatela motema nde babatelaka okende bokopanzana na yango wana tata na ngai yeba ntango nawe kolinga mwasi ya afrike na kosuka ndenge nini na bizaleli oyo ntango nawe kolinga mwasi ya afrika ngai basakana na ngai te yo ozalaki motu ya pasi kuna ngai nasali yo nabengisi yo lelo
eza malamu bengisaki aza reconnaissante yango yaki avandi. Il y a des gens hein oyo abengisi mwasi bakutende ka na aéroport mwasi na kimi bazali ebele. Il y a des gens abengisi mwasi avandi ka une semaine ndako nde akei bazali. Eza na bamsuba aye bayebise mobali no yo atali pena bite yenga na lingi mobali ote bakabwani bazali. Mais yo mwasi quand même avandi alambeli yo asaleli yo no l'action bolingo avandi. Mais yo onikaka bizalelo ya kala ya batango kala ya batata ya kala. Même mwasi awuti na mboka na kati ya mboka pene na se ya bandibu omeme na Kinshasa lobi akofungwa mamisu. Akofungwa mamisu pa matosa na bolingo na ete okomona ete mwasi ngana mbaki na mboka lelo boy akei akokende na ngwana ngai na yo tata donc to changer bizaleli mama onga na bengisaka mobali wana lelo zo beta tolo na poto manga na bengisaka eza mabete. Eza mabete lokolo bengisaka ye. Mais o changer ki bizaleli o tambola ki ndenge nini. Eza na bato mususu o bengisi pe mwasi po bate boyebana ki peut-être dans les réseaux sociaux boyebana ki mwana intel camarade intel ndeko nanga boye aye. Tango mwasi wana aye na ndako na yo libalo pesi pe mbongo aye. Mais tango abimeli yo face à face boy olobi oguna ngate. Otali penza bolobi oguna ngate. Ndeko po mwasi pa aye alobi o mobali oguna ngate. Oui, comme déjà na poto bo solo la. Soki omoni penanga penza na okokate na défaut mwasi azana ngona okoka na ko vivre na ete. Pourquoi ko vandi sena ndako bana ko nyoko leo bana ko botisa ye? Non. Solo la na mama omoni na sepela ki na yo. Na mona ki openda kitoko, ozala ki bien, ozala ki na sepela na wa tirenga na eloko mo boye. Mais eroye to vandi na yo ne na omono boye esimba te. Solo na muninga ta kozana ebandeli. Ne zamba esimba te. Guna rezelo mususu. Eloko ngala linga wane ezate pa na o mama esimba te. Mais lokolo ye poto na ede yo boye na poto luka vina yo. Ba tata égoïsme alimba bolinga te pe eloko no lingi no ngote. Mais on lingi pe ko libérer ngote. Olingi pe ko libérer ngote. Libérer parce que oye na poto sala vina yo na sungi yo makamunyo so soko na posa aide. Yebisanga na ko ede yo. Malamu bandango na ebandeli muninga yo a souffrir te avant sa bolingo te akoli sa bolingo te banda yango na ebandeli yebise makite mama si tu yango lamuka ki na sepelite to lali penza na sepelite donc yango wana na moni esimba te toza na poto na ko aider yo na makamusu meluka vina yo wana nde okozala mutea malamu mama wana akoluka vina ye akosala vina ye po ye na poto ede eza problème te. Mais ça te que na sepeli na mwasi ote me ovandi ne na ndako. Oh! O bandi ko vanda na ye ozolala na ye ozolamuka na ye ti boko mpe boboti. Mais yo sepela na ye te do lokolo sepela na ye te na ebandeli. Ata balobaka petit vient à manger. Maman na ngai papa na ngai yeba ete un jour o tromper ye. Un jour tango mona guna yo o tromper ye. Un jour tango mona peut-être que simba te okoma ko yine na ndako ko maltraiter po za guna ote. Okanisa kina meka bolingo ba meka ngote na meka mususu na kosepela na ete za mfumbwa te ndunda te ete na mekite tango mone simite na ebadolo talike ate yete ndenga na ningela penza yete akende mwasi pe otalike mobali oza bengisi yete otiki ye libéré ake osala vie na ye ke yo vanda na ye ote lokwa na bengisa ke na consommer ye kana botela ye na bota na ye bana mais okomi ko kima ndako po mwasi aza na ndako wana za guna ote ozo kima ndako mwasi aza na ndako aguna ote oye na ndako umela na telefone po mwasi wana za guna ote mobali wana pa za guna ote oko simba telefone mobali wana za guna ote oye olobi papa nga pena na moni na photo na mona ki onde mususu mais na okoka te mais limbisa ngai na kosala tu na luka musana na bana kozongusela omboko limbisa ngai ekosimba te poto kozala heureux te biso mibale eza facile biso bato mudi tolingaka eloko na ekotika te eloko so esimbi te tika tolingaka kotika te yango tosouffrir eloko tosouffrir yango wana bamekaka te ke moto na sepela ngai te na meka nanu non tika ye asala vie na ye tika ye akende na vie na ye
pamba te okobanda kosolola kana ba ex na yo, okobanda kosolola kana muto tika na Afrique, okobanda kosolola kana telefone mingi pamba te ozomona ka tika na lexata na ngai na bato mosusu me yete. Tango mobala azokota ka yo komi na kanda po yete, gute. Mosusu okomona mwasi azokota ka bozo sepela nete. Dozo mone bien te, mwasi alobaka stop bimaka to kosala basha te nga na okende te. Obandi ko boya ko ke ba feti pamba te mwasi wana za ya guna ote. Me yo mto bengisi ye. Photo na face à face boza makambi balé. Photo na face à face za mi balé. Ko bengisa mwasi musu bokutene ka mbala moko ataki ba bote makasi bobe bokutene coup de foudre mbala moko. Me yo ko vanda na ye bomoni ke yete. Tika ye. Mwasi mususu pe oye olebi mobali obana sepe na ngata ma guna ngate. Me lokola poto na kanga mutema na zwa mukanda. Nakanga mutema na bota na eta mwana moko na zwa mukanda. Ma sœur, oza ko se tromper. Osa l'erreur moko grave. Osa l'erreur grave. Okoki kokende na yo oza na mukanda te. Mais ozwi mutu moko ba sepeli na yo. Okokende oza na mukanda mais na mwana. Soki batu bazo lingo me bo sepeli te poza na mwana. Omo te ko sa l'erreur grave. Okosa l'erreur grave makasi na vie. Koloba te na vandi na lopoti na kozwa mukanda pote umela ina ne 2 ans 3 ans pe. Donc na tawana obanda kosala nyosu na mobali na yo. Okozwa pe zemi. Siko ezo lobaka te tika na bota ka mukande ke nembango ba yebisinga mukande ke na mbango na bota. Donc ozana bakalikili moko be muto ngo lingi yete. Pona nini toza koboma na boye. Pona nini eloko eze ya yote gugo eze ya yote laisse tomber tika ekende. Luka vina o musu continue vina yo. Elo kanga ngena loba ya mwana. To réparer ba erreur na biso ya kala. Ya? To réparer ba erreur na biso ya kala. Yo mwasi okabwana mobali. Tala erreur ni na bandai ko sala avant ko linga mobali mususu. Yo mobali pe okabwana mwasi. Combien de baso okabwani na bango. Tala ba erreur ni do bandai ko sala. Pamba te soko tali yango te. Okozwa mwasi moko boye okobota na yo kovanda na yo kovanda bokabwani liso susu mususu. Osa eloko te. Oya ko se retrouver homme seul na kati ya ndako po bate bizali no leki mabeme basi bazali yo pe mwasi oya ko se retrouver pe femme seule po bate bizali no leki mabe mibali bazali na yango na ngai na yo ndeko na ngai to travailler kana mabe na biso ya kala to tika ko condamner kaka basi ya poto to tika ko condamner kaka mibali ya poto to tika ko se condamner bitumba biso na biso non eza na ngona tina te eza nango penza na etomba moko te tozali nde komi panza biso moko tozali nde komi bomba biso moko pona o réussir na vie esengeli oyeba erreur na mutu a changeaka soki a reconnaître erreur na ye mutu a changeaka soki a reconnaître mabe na ye soki o reconnaître mabe na yo nde osali un pas en avant oko tenir na bolingo ozolanda ya sika oko tenir na relation ozolinga ya sika même oko bengisa ye na bandundu même oko bengisa ye na Belgique même oko bengisa ye na France même oko bengisa ye na Suisse mais oko tenir na relation wana mais soki na lo travail sérieux te olingi ko reconnaître ba faute na yo te yo kaka mwasi wana zalaka mabe yo kaka mwasi wana yo kaka mobali wana papa na ngai mama na ngai oko changer ba couple basi na modèle nyonso pozo pesa ka faute pa ex na yo oko changer mibali nyonso pe ozo pesa ka faute pa ex na yo il faut komitala biso basi ya poto réputation ebeba na Afrique mobimba même na poto awa okay na Afrique ba ozo na valeur te pamba te réputation ti ebeba basangisa bino nyonso na nzungu moko balamba bino réputation ebeba pamba te bino mibali ya poto mbobebisa ba relation na biso basi ya poto bobo sali ete tozalaka na biso pe basi ya Afrique peut-être yoko zula bana biso ba obotama awa mais biso nyonso tozali to yaka na biso tozalaka basi ya Afrique mais lelo batata bokomi ko bebisa ba réputation ya ba mama na modèle moko po bolingi ko reconnaître mabe na bino te tant que olingi ko reconnaître ba défaut na ote oko bebisa réputation place loso okendo bandaka ko sakana basi Afrique basa poto
okokende pe mwasi Afrique pa moni osepe na ote malobi ngai pe na okende kaka biso to kobutana kaka kuna akoya ozolinga yo zokatanga nde naza boye na lingi na Facebook yo kati mwasi nyonso aza kuna yo po soko ye poto ozomwana so comme ça boga mibala poto nyonso bamonaka baboga villa azalaka te mobala poto nyonso omonaka boga kosakane na mwasi moko tie mwasi na ndako yo mwasi okotali mpenza na baso leka otali mpenza kalite ya mwasi oza na ye obi mwasi opena na linga mwasi aboye te me eme ye lakisa ye bolingo ozwi mwasi moko boye nano leka na basa bongo te mwasi moko boye na forme moko nano ozwa te linga ye eza kaka ke lakisa kaka bolingo biso basi tolinga eloko moko boye mutu moko asekisa yo koseka mutu moko azosepelisa motema na yo motema na yo ezoseka aire nyonso motema na yo eza na esengo aire nyonso donc mutu azoloba no baparole na malamu bolingo azolakisa yo oza heureuse même pas financièrement mais oza heureuse azolakisa yo bolingo ezali mutu fo asepela aza na esengo nde yango eza bolingo esengo yango eza bolingo manki esengo eza mawa ebotiaka mawa kati na mwasi mawa ya makasi kati na mwasi omona mwasi azali jeune mais aza so attirante te na miso ya bato même pas na yo moko mpo mawa elati ye biso basi ozalaka na esengo bolingo mobala alingi yo okomona oza kobrile na ndako oza na bacerveau na oyo ezali kotravaille oza na bamakanisi moko ebele nasala nini mpo nasepelisa mobali lelo nalata nini na ndako mpo nasepelisa ye lelo nalamba nini mpo nasepelisa ye doki bolingo wana yo ozopesa ye kosekisa wana ozosekisa ye doki esengo wana oyo opesi kati na ye ezosala ye aza na esprit ya créativité akokoma kocreye mbala moko aza kocreye pamba te yo olingi ye donc aza kocreye doki bolingo wana esengo wana aza nango kati na ye esala te abimi mpe libanda abi te t-shirt ya mobali na nga nabenga mobali na nga nameka na kotumbola ye aza na mosala natumbola na eloko boye nasali mwelo doki eza esengo wana yo tate fo olinga mwasi na wana azala na esengo wana obi mwasi meme oza guna ye te mais soki olakisi mpenza bolingo okoma guna ye oyo mwasi mutu aoloba donc nga na mwasi nayebi biso basi tolingana nini donc elakisi soki olingi mwasi wana akomi na esengo motema na ezosepela okoma guna ye bato na libanda waloba mwasi mobali ndende ye mobali ndende bazokamwa mutu pa mobali no mpenza ye mobali na nga mpona nini otrouve esengo oyo yo lukaka otrouve okomi heureuse okomi koseka epai ya mobali wana na yango batata totika na biso totika kobunda na biso tika na yo luka nde oluka obongisa vi na yo luka nde ozala na bolingo ozala malamu bacouple mpe na poto ezali wi eza kaka te biso baafricaine soko oke mpo bamindele biso na domaine na biso tozomona yango mpe bafemme sele baza ebele meme bamindele baza ebele en plus moment oyo tozala moment ya guerre diable alingi na ye libala te mais bazali ebele eza kaka te biso baafricaine moto tozopanzana wi biso baafricaine eza ezaleli na biso te biso ozala bato tobundaka mais mwasi oyo okabwani na ye bata nyonso oyo osali papa zonga raisonne bata nyonso bosali mwasi wana abundaki mpona bovanda mwasi oyo ozofinga ye mwasi oyo ozokritike ye lelo mwasi apoto bizaleli mabe zonga nsima tala bata nyonso oyo abundaki tala basacrifice oyo asalaki na bizalelo mabe tala basacrifice oyo asalaki mpona kaka bogarde yango nyonso wana soki oraisonne yango okomona ete oza mpenza motu mabe oza mpenza méchant mais c'est pas trop tard oza kovivre changer ye akei mais yo changer mobali wana mosusu mpe akei mais yo changer soki ochange okoluka na yo to banda komema bastress apa mpamba okozwa no kaka ya poto olakisi ye kaka ete kuna eloko wana azalaki malamu te na bongisi totika koboma na ntango nyonso totika kobebisa na bareputation ntango nyonso totika bizalelo eza bizalela malamu te mpo kozwila yango eloko te omwa mpoka bwana mwasi 10 ans passé me yo obetaka kaka lisolo ya ex na yo ozwi mwasi awuti afrike mais yo ozobeta kaka masolo ya ex na yo kaka ye azalaka boye mabe kote oyo na mende kosepela ngo te yo bando osala bizalela ex na nga yo makambo ex na nga na mende koboya eloko naboyaka mpo basi yango oyo papa obengisa dizi te obengisa dizi pamba
te mutu abengisaka mwasi mbala moko mpona soki siko basi yango poto bazala mabe tokende nano soki basi ya poto bazala mabe mpona niso mutu abengisi mwasi ya Afrique aye mwasi Afrique akei aozwaka mwasi poto mpona nini ozongeli kaka ti ozongeli kaka na mwasi poto kende kozwa su na Afrique banda kokontinue kozwa ntango yo lingi kochange bizaleli te tanke yo lingi kochange bizaleli te kende kozwa su mosusu akokima mpe kaka akotika yo kaka après des années mpo olingi kochange te rabi ne change pas yo nde nani mutu achangeaka papa mutu achangeaka olobi te basa poto mabe c'est bon naki kozwa ya Afrique aye akimi akomi su mwasa poto ale otiki ozongeli basa poto ya mabe papa eloko bolinga mpe yebana te bamama oyo bobengisa mpe mbala Afrique oyo bapapa ya poto baza malamu te mais ozongeli bango susuko tolingaka nini yango wana eloko anga mama bakina oloba bolingo ezali esengo wana ebotaka na motema ya mwasi esalisaka mwasi eloko nyonso okoma mpe gu na ye okoma homme parfait même bato baoloba mabe na yo mwasi wana azokipe te bolingo mama mpe ndenge moko bakokoloba ke mwasi wana azalaka ndumba na ntango ya kala mwasi wana bimaka na bato boye mbandumba mpenza ya ndumba me mobali na yo azotala yo kaka alobi eloko nga nalukaka na zongo mpa mwasi oyo tata soki obengisi mwasi mama obengisi mobali otali ye boye olobi oyo aza vunanga te tika ye pesa ye chance akende koluka vi na ye biso basi ezalaka difficile mpo loba me mobali pesa mwasi wana chance aluka vi na ye akotrouve motu akolinga gu na ye wana akozala heureux yo mpe okotrouve motu oyo olingaka okozala heureux mwasi wana mpe akozala heureuse wana nde tokobomana te eloko oyo olingi te kozwa yango te mpo omeka bolingo basakana nango te bamekaka te tozali koseblesane mingi tozali koseblesane tellement mingi eza malamu te libala to bolingo ezala eloko ya kitoko mais soki bokutani bato oyo bozali likanisi moko ke bolingani bomona ete ekoavance yango wana ngai na yo toyoki lisolo tosololi soki oza bongo tika soki oza deja na mwasi na ndako yo moto obengisaki ye mpe bozalaka na ye meme ozwaki ye awa na poto lakisa ye bolingo mpona ofinga lisu basi ya poto te okritike lisu basi ya poto te lakisa ye bolingo yango nde ezali eloko moko ezali très important. Je vous aime beaucoup mes amis, je vous aime beaucoup. Vous partagez, vous likez, maman m'a dit batala épée et vous allez malamu pour épée ça courage. Tant que vous montrez batalinga, batubili batalinga, au loki sous thème musus bo solo li. Tous allez pour la solo là. Ya solo papa la va te mettre les solo. Oh siko na baki vidéo to kotia la vidéo. Moni vidéo to sali yango yo. Siko yo yoka oya yo par na yo, soit par na yo. Ba ope ba profiter na sima ya lisolo na yo bazwa par na bango nde yango wana tokozala malamu na bavi na biso. Je vous fais des gros bisous et ciao ciao. Bisous.